Nani bazali kobenga élu du peuple, ezali mutu oyo azali koyoka mbela ya population a transmettre yango na bato bazali kozwa décision. Na qualité oyo nde mwana mboka Eliezer Ntambwe pendant ses jours na ye na province ya Kasai Central, précisément na ville ya Kananga, akutana kina communauté kasayenne réparti lokola bato oyo ya société civile, ba journaliste, ba acteur politique na bato ebele bele, ba solola kina onyo surtout ezali ko freiner développement ya Kasai. Jour elandaki alala kite azoki badoléance nyonso tout bato bapesaki akendaki yango kopesa gouverneur ya province ya Kasai Central John Kabeya pona kosolola na ye pe koyeba nini oyo bato bazali kokanisa. Bakutanaki kitoko na kati ya gouvernorat oyo ezali en pleine réhabilitation, basololi na pelouse na yango, ba réfléchir ensemble parce que province ya Kasai ezali ko préoccupé bango mibale ye lokola élu du peuple pendant vacances parlementaires. Akoki kola la pungite ata azalaka élu ya Kasai te, il faut azala toujours sur place pona ko travailler na ndenge ke population ACP la. Basolaki kitoko pe gouverneur ya province ya Kasai Central apesaki ba réponse na ye contrairement na lolenge bato bazali kokanisa. Par exemple, na problème ezali kotala route ya Kalamba Mbuji atasi ete misala ebandaka nanu na ko élargir. Bato bakoki ko tenir l'état rigueur te. Na problème ezali ko sala chute katende atali saki ete. Il faut ko tala problème oyo na ba dimension nango nyonso to parce que contrat ezali déjà en place entre ba indien na gouvernement pona ko banda misala mais pona ko palier ya kanisi ete il fallait ko recourir na chute mbombo. Ezali oyo ezali ko permettre ko kopesa 10 mégabytes na bana Kasai Central bazwa courant. Lokola azalaka mutu oyo asalaka baktion, honorable Eliezer Ntambwe akitaki inde ti na chute mbombo kuna na village ya Benamande pona kosolola kotala ye moko de juju atala ye moko ndenge masolo ezali koleka na oyo ezali kotala misala ya barrage oyo po mwana Kasai nyonso tout azwa courant ndenge azali koluka. Akomaki wana atali ete ezali possible kotia mwa courant moko a partir ya barrage oyo ya chute mbombo. Et si la kite loko la zingaka koza la proche na population, azangi sa kite kokita na hospice moko ya ba vieillard ezali bongo na kamwando tuzali toujours na kati ya ville ya Kananga. Kuna makambo akutana kina yango noko ndimela ngai okokate. Ba mama o bozali kutana na batata bazangaka bisika ya kolala, bazangaka ata isika kotanda itoko. Ye loko la prometaka bango na 2021 tango akitaka amemela ki bango ba musto ba mat tela bayeba na kakulala basi retouve be lokola batu mabe moko ya constant na ye ezali komona ke homme de vieillard oyo ezali voisin na cimetière yango ezali kolakisa ete bamama oso bakufi lokola bazaka risika bakokende na bango mbele ti na cimetière boye ezalaka bien te gouvernement il faut avoir responsabilité mais ye na niveau na ye akanisaki bango amemeli bango bamatela bozali komona mpona kotesa ete ezalaka toujours très proche na population na ye bomba bino abatele bino kokende na bino mpe kozonga na bino bozala malamu. Toujours lokola la lembaka te azali la mémoire moko okoki kondima te oyo tozali kobenga mikolo yo abula te aroda te bakorompa ye te ye pa korompaka te alembaka te akendaki kokuta na sikoyo na bakandida nyonso ya Action Commune pour la République oyo ezali parti politique na ye asoloi na bango na oyo parti ekoki kosala po bango pe bayebana koganye confiance ya population bazala élu. Alors, on est côté de ce vrai élu du peuple. Depuis ma vacances parlementaires, et bandaki le 15 juin, azali kola la te, azalaki na Kisangani, kokuta na population, komo na ba difficulté, azalaki bongo, na ville ya Kikwit, azali bongo na province ya Kwilu, akitaki Kananga, azali kolemba te, pe liboso kokine ba province misusu, boende zalaka, mwana kololo pango, population azana besoin na yo.